Primoko awa na leo. Mbote pe pokwa e lamu nabino banso bo boto umboka bino bai banso bozalibo kolanda 15 minutes ya masanu mbangu mbangu pema bokolanda bokozwa biso musika lelo mardi le 4 avril 2017 kande boyebi atakutu politique kolanda kote yango e kolanda o esalite lobi bozwa biso kaka 15 minutes ya malili lelo to na biloka moto ezali bongo D1 lina foot playoff kuna ezali lisese proverbe ya masangu mutu nyoso mandefu na mandefu mwana mke azate kutu bana mke mutu bazana mandefu ba mikolo kutu bazane logote c'est Don Bosco na fibo renaissance bazana mutu atre tokolobela pe oyo esali biso pasi tozongi lokola na periode ya matata bonyo oyo ifale kaka sous l'impulsion ya dynamique ya tuboye na biso ba okanga chaîne pona ministre Willy Bakonga alamuka poatuna parce que mokonzi esika vandaki na kingatati azolinga tala ba matcha lina futu ma monite atomboki mabe mabe ya mwana Willy Bakonga abeki simba mbangu batu ya Fédération Congolaise de Football Association batu ya lina futu na pe batu ya RTNC 1 où est la chaîne publique nationale yangoana bokolanda nyonso ndenge elekaki kuna tokosanga pe koloba te makambo ya judo oyo Kinshasa kopela moto na compétition ya munene oyo maître Alain Teka Diomona akosalisa babengaka mingi mingi étancheté kolo ya maison étancheté azosalisa combat munene ya judo Interkin, Interclub, Nyonso, Awa, Tozwa Zero, Tolobape, Masano, Nabosani, Simaya Masano, Loisir Pesaraka, Pesaka Sport et Loisir. 15 minutes ya Masano, ya vrai. Jamais Zala, jamais Salamana TV Moko Awa na Leo. Tobandi, bongo na D1 playoff, yo, et le bami Zali, c'est proverbe ya Masango, proverbe ya maïs, pas un bok ya maïs. Kuna lisango ebimi lelo ezala mandefu oyo eumeli mpe ezala mandefu ndenge kuna na playoff ya lina futa ba fibo bali babala mikete ses Don Bosco azala mwana mazembe eza bongo te bango baza premier en tête baganye bolanda commentaire ya 15 minutes ya masango. D1 lina foot playoff première journée. Oli Bandeli et komamaka ete na playoff oyo ya lina foot ezali bongo lisese ya masangu motonyoso mandefu na mandefu. Kutunde baleki nde bazali na mandefu koleka bakolo lokola CS Don Bosco na Football Club Renaissance du Congo baye bazwa mibongo obisika bya yambo na bolandemi sima ya bobeti bongo masano mamokolo mwayambo ya playoff oyo ya division 1 ya lina foot na bolandemi bwa bango babale oboso na classement ya première journée de tezu bongo molongo ya sombo na masanga maye masuka kise na libungu tulu na libungu tulu na bokutani bwa bango bongo banso bazali se na ele Mboyo kolo kola SV Club tout puissant Mazembe dari Club Motema Pembe na pe sa majesté Sangabalende ne Banjelou ne Basantu Bongo o Mokondo nde tozui Bongo ose Bukavu dawa na pe ose Mungano baye bazali atane le Mboyo kote esengeli Bongo koyeba pete na mikolo mikoya mingi penza o mokolo mwaposo pe ya eyenga ekoya awa na Kinshasa na Stade Martyr ASV Club akoyamba Bongo CS Don Bosco ya Lubumbashi wana ekozala mokolo ya poso 8 avril pe mokolo ya lomingo ya eyenga 9 avril 2017 Dari Club Motema Pembe bana Dora Bongo akozala na etumba ekasi liboso na sa majesté Sangabalende awa na Stade Martyr en tout cas ekoyinda solo ya vrai ya vrai vrai Lina futo yo ya komemisa biso ngambo bande kunangai il fallait président de la République Joseph Kabila avant na la kinga kati ata la TV bwa moni match ata mokote o beta mai kuna o mboka hein to keika wana mbala moko Willy Bakonga alamuki abando tuna mais mukonza lobi amoy match te ndenge nini match ko kuikoleka bola ndabongo
commentaire, il y a un reporter, il y a un ministère, il y a jeunesse, ministère, il y a sport et loisirs, et pas le ministre Willy Bakonga, il a fallu que Mokondi a tomboka, pour teye a bengisa, batalina foot, bata RTNC, Olanda, commentaire, il y a 15 minutes, il y a massa. Kolani Samana Masano ya première journée ya play-off et mabanda ki mokolo ya dimanche 2 avril 2017 na kobeti salisanga ya FC Renaissance du Congo o ilalisa ki makale kale lisanga ya Bukavu dawa na mongete moko na libungu tulutope 1-0 lisanga ya Vita Club esala ki match nil na sanga balende pe Darin Club motema pembe na ngambo na yango esala ki lolenge moko match nil na lisanga ya Tupisa Mazembe talatina bapandi sango ya 15 minutes ya Masano basola ki na mokambi ya Ligue Nationale ya Football mwana mboka Jeff Kampondo o ya pese ki makansi maye na ndenge masano mango malekaki bon première journée na biso ya playoff le kanaki bien comme batunyo so ba constataki bien que malheureusement ba match wana ezalaki retransmite na télévision yango tozo bunda po ba match nyonso ya playoff ezala retransmite mais sinon to lingi to pesa longonya na ba public sportif ya Mbujimayi ya Bukavu na ya Katanga par le fait que ba se comporta ki très bien malgré ba défaite ya équipe na bango na Bukavu malgré nul ya Sanga Balende et pa na bango tout comme Mazembe ye pe pa na ye public a se comporta ki en tout cas correctement ba acte ya sportivité à faire play ezalaki yango tozo encourager ba tunyonso même na Kinshasa. Il faut tous aller faire play, il faut sportivité ezala pour tout sauver championnat na biso puisque tout le bas qui que ce qui va troubler salami na ba stade en tout cas tout arrêter championnat et le kwana tozo souhaiter en goûter yango tozo senga ba tu va faciliter biso pe tâche ba trouble ezalate na stade to lingi lisusu to condamner comportement, il y a des gens qui sont présidents, qui sont vice-présidents en grande commission, il y a des SMP, il y a une chaîne locale à Kinshasa, on a que les joueurs à des SMP, Betaki Bango, tout ça, il y a même le colonel Moko Abrakaki Bango, l'armée, ils ont même. Donc, ils ont des propos, ils ont des malheurs, ils ont des solos, sport, un sportif, il faut azala loyal, choye bakoloba, vérité. Yango tozo senganae, que ce qui aza ennemi à sport, atika biso tranquille, akende osala makamone mosusu atika sport tranquille. Atika ko incite public sportif na ba acte ya violence. Déjà biso na niveau le na foot, to ko convoquer, te ko entendre à travers. La commission n'a pas spécialisé. Ce qui te montre que l'attitude douane, ils ont continué. Tu as radié un match, tu as organisé. Au besoin même, ça je l'ai dit, et je suis sérieux quand je l'ai dit, je peux même les faire en justice personnellement, si continue comme ça, puisqu'il est irresponsable. Donc, vous savez, ça va être un sport, ailleurs, bâtir la vie sport. Biso tous a besoin na playoff na biso tous a besoin na championnat na biso to lingi ndenge bandi bien et soukape bien et pa esusu mwana mboka Jeff Kampondo abenda ki matoi na bande ko bay bazali ko pesa basango ya mabe na bayimboka wana koluka kokoti sa makansi ya mabe na basupporter to pe violence ya vrai. Donc, il est lobby sous l'impulsion du chef de l'État et le dynamisme du Premier ministre Sami Badibanga, de Tokoki, comme on a un match pour le lobby. Wana, directeur François-Claude Kaboulo, Mwana Kaboulo, François-Claude Kaboulo, Mwana Kaboulo, camarade Mounene à Edi Amel, Oya Komibongo, conseiller à communication et à président à CAF Yassika Ahmad. Kaboulo Azalari Kuna, la double casquette, conseiller ministre, n'a pas directeur, il y a RTNC 1, Apesaki Maloba. RTNC, Azan Agnos, Azan Bibundeli, Kasi, Makoukekoïko Zanga, Tolandaï.
Sena beaucoup tani boye bosangisa ki bandeko ya ministère ya sport ya fédération congolaise ya football association na ya ligue nationale ya football pour na kolobela masano ya play-off mona mboka François Kabulo wa Kabulo o azali mopandisango pe mokambi ya masano na kati ya radio télévision nationale congolaise abakisa ki na koloba boye na micro ya 15 minutes ya masano bo omoni ke weekend passé play-off e bandaki ba congolais balandi match té tozu ba message belé ba congolais catégorie nyoso omoni ba dimanche ba tofana na bandako batali ba chezole katé balobi ah nenge nini RTNC alisaka ba match ba mindele ba match binene ezole katé batuni biso nenge nini match ezole katé biso tolobi no biso za na problème té mokolo match fekofa alobi na biso no boyaté tofana biso na bandako mais l'état alobi no ba congolais baza besoin na ba match. Il faut battre la match na bango, battre la bana na bango ndenge bazako beta. Ministre Bakonga Willy, ministre sport alobino, dans ce cas-là na bengisi, a bengisi fekofa. A bengisi lina foot, a bengisi RTNC. Afin de sibi to alobi eloko nini to ki ko sala po RTNC abanda ko diffuser ba match, ba congolais nyoso battre la ba match wana. Congo ezaka Kinshasa te. Na Kinshasa solo bako kende na stade. Mais mutaza na mbanda kaza na lisala za na kananga na mbujimai kuna ba difficulté na banganda jika ba kalemi ba mboga ebele bele ba tuana ba za na droit ya kotala match wana to fandi na pemene ya table to discuter feko falobi dina fota lobi biso pe RTNC ba tuni RTNC biso boza capable to lobi a biso za problème te to lexa ba match nyos so ba lobi na biso to za ko ba soldat so ba lobi al boza mandoki na bino ngende na stade directement toke to sali match feko fa lobi pe na sengi mwa muke l'état salisanga mwa muke hein kanaka mwa musolo muke po na organiser pe moni ba joueur ba betaka ata mwa franga muke po na kosomela wango ba mai po na kufuta ba mwa arbitre bwa alors feko fa lobi to pesa ye mwa ngonga mikolomi balwe ya simezoya akobongisa kayé o to benga kayé de charge po ya ko pesa na ministère po ministère asalisa ye apesa ye mwa loboko pour que ma match wana pe leka yangwa to sali première réunion à lelo mais en attendant réunion wana balobino problème za ta mukete RTNC a ko reprendre donc à partir ya weekend oyo samedi match e ko leka en direct entre ve club a ko yamba équipe à Don Bosco à Lubumbashi dimanche RTNC ko zonga les sous na stade des martyrs pour Alexa match entre dadi derinkle motema pembe na sa majesté sanga balende donc problème zate na mikolo ya sima RTNC siko banda ko laksa ba match na ba match beta mina Mbujimayi na ba match beta mina Bukavu tokotala ndenge tokobongisa calendrier to lo ba ke weekend toke Bukavu to le ki sima cha Bukavu to lo ba weekend toke Mbujimayi toke pe ko lagisa ngo moni eza sango moko ya esengo pona ba peuple congolais balingi équipe na bango bino mbolumi bindenge balandaka Leopard mokozi amboka ye moko président Joseph Kabila Kabange ye moko za sportif a liboso ye bazali intéressé na ba match wana ba ministre bafanda na bandako ba PDG ba mama o ba uti ba église après midi bafanda na bandako bazala ba match bezo ya ba match wana donc souci wana et côté la biso nyoso lokola tozaka bana mboka toyokani na fekofa toyokani na na foot je crois que tozali sou mikakata noté pour que les Congolais balancent dans le match à partir de la télévision nationale. Il y a vrai. Au Ngambo, il y a la Fédération Congolaise, il y a Football Association, Kuna, na Fekofa, Roger Bobo, Bodembe, Bokanyanga, Ngangamayele, Oyazali, vice-président, Oatali, Makambo, ya Misolo, Kuna, na Fédération. Alobite, Banda Kala, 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 Basenga, ka toujours, implication, ya gouvernement, ya l'État, pote, l'inafout, et kende liboso. Et zali, ka rapon la retransmission, tête, et talibé, moi, Misolo, pona kosunga, ba bikipi wana tango ezo kende na mboka, ezo beta na Bukavu, ezo beta na Lubumbashi, ezo beta na Mbujimayi, ezali pe symbole ya unité nationale, ezali symbole ya paix. Oyo, ndembo, masano ya football, eko kikusa na mboka. Kasi, ifo pi gouvernement, eti ya mbokoti. Yango wana, nafekofa, bako mema kaye de charge. Tolanda na bokuse oyo Roger Bobo Bondembe Bokanyanga aloba kibongo na kamera ya Roger Boya na pe micro ya Marie Pauline Mboyo.
Masano ya première journée ya play-off e bandaki uta mokolo mwalo mingo moleki ya mibale ya sanza e tozalina yango. Nzoka nde mokolo mwango, masano masato mabeta maki. Lisanga ya Darin Club Motema Pembe e ndongwana kina tupisa mazembe. Epa esusu lisanga ya Vita Club, ebeta kina baninga na bango ya Sanga Balende pe FC Renaissance du Congo, ekuta na kina ba ya Bukavu Dawa. Kasi ba imbo kabazwa ki makoki ya kolanda yango na nzela ya bitando bikete. Kola nisama na likambo tope pokoso e nande esala ki ete, bandeko ya ministeri ya sport na bokambe mia mwana mboka Willy Bakonga baya mabandeko ya Federation Congolaise ya Football Association elongo na baya Ligue Nationale ya Football pona koyeba lolenge nini bakoki kosala po ete bana na mbala moko tope basa la retransmission direct ya masano mana sima ya masolo maebazalaki na yango mwana mboka Roger Bobobo Ndembe Boka Nyanga oazali vice-president en charge ya trésorerie na kati ya FECOFA alobaki boye na mikro ya 15 minutes ya masano bon lelo komo mwene biso ministre bengisa biso parce que Nenge boyebi championnat monene oyo ba Congolais balingaka balanda ezala na foot. Eto bandi na etape ya oyo ya suka mais ba match tu ba balandite. Yama ministre bengisa biso pa yeba pona nini ba match na biso na foot ele kaka na télévision te. Voilà le raison oyo ministre bengisa biso. Bon nyoso wana te bisi ministre ke po match ele ka surtout ke ba bimo konza mboka azana besoin na ba match ton dimi ba match ele ka mais tokotika ba makoki cahier de obé na français cahier de charges pour l'inafoot azwa makoki ya kolekisa et puis to revenir na makambo ya secrétaire en fait l'organisation que nyonse le kamalam to banzi été beaucoup tani boyé boko yanona na bosenga ya baimboka ya vrai bongo to silisa 15 minutes ya lelo mardi le 4 avril to silisa moto 0 to lobaté makambo tali masano na bosali sport et loisirs. Wana loisir ya 15 minutes ya masano bwa numesana to kenda kibongo chez mon frère ezali na bibwa kuna chez Yanzambe pardon Yanzambe kuna na chez mon frère eza en face ya bayo bayebi Sébastien na bibwa kuna tozalai kuna wana peza ye loisir to sali musala ya masano 15 minutes to sali retro to kenda ko pema équipe nyonso ya 15 minutes ya masano et kenda kibongo kosangana na baye ba fête qui anniversaire na bango Serge Nyangi Jinula Kitman international général ou a fête qui anniversaire na e na bébé Choukran moko mwana ya baningo tozana bango na léopard Prosper Bongema binope bo sangisa na biso na 15 minutes amasano ce que vous avez anniversaire to souki wana bomoni déjà mayasika 15 minutes commentaire exacté. Toyez là, lobby déjà.